Bilembo bitalisi ete mopesi toli ya lokumu ya president Felix Tshisekedi, François Beya azalaki na misala ya kobebisa bokengi na mboka, elobi molobeli ya mokonzi ya RDC. François Beya akangamaki wuto mokolo mwa mposo mpe bolukiluki bozali kokoba. Ba jeux ya francophonie etindami na 2023 kasi na mokolo moyebani te. Conseil permanent ya francophonie elobi mokano mwango mozwami na kotalaka esika mabongisi ma yango mazali na Kinshasa mpe kolanda manaka ya mimekano ya masano na molongo. Mibu 30 misengami mpo na mokonzi ya kala ya Burkina Faso Blaise Compaoré na bosambisami mpo na bobomi ya mokonzi akitanaki na ye Thomas Sankara elongo na basungi ba ye 12 basusu na 1987. Parquet ya basoda esengi bondimami ya Blaise Compaoré bo moto akweyisaki bokonzi. Blaise Compaoré akima na Cote d'Ivoire na 2014 nsima na bobengani na ye na bana mboka.